Bande kombote na biso, bo juili baku ya kolanda moko ya bino, molobeli ya peuple, le pasteur Gili. Et bonne année, nalingaki nasala pe moi mise au point, ya muke, lokola oyo ya bino pendeko boyebi, toza ba leader d'opinion, nalingaki pe na loba par rapport ya actualité, oyo ezoleka lelo na réseaux sociaux na biso, ba propos tenus par le pasteur Mike Kalambay, oyaza moko ya baninga vraiment non par rapport au pasteur mais un ami au toyebani aujourd'hui plus de 15 ans. Donc nalingaki ngapena sala moi mise au point. Pasteur Mike lobby na bengio plus de 3 fois. Bon nayebi ke tozana ba numéro puisque to bengana ka bengana ka soki tan monani mais oyamba ité oyambi pété oyamba pété. Bon peut-être tant sous moi temps ba occupation fatigue peut à veiller ou soit bon tout ça peut parmi les lots bateaux tant sous on a rez-de-chaussée yo so commis pe na 15e niveau tant sous moyen oyamba pe biso et couipe gozalate peut-être moins de dérangement et bon c'est pas aussi grave. Alors voilà pourquoi na lingaki na ça la vidéo pour na ebiki na vidéo okoyoka et okomela yo pasteur Mike tu as choqué tout le monde. Même moi, ton frère, pasteur Gili, dans sa vidéo, n'a vraiment choqué, sans citer, Ndeko Moussousou, mais n'a sepeli vraiment. Pourquoi n'a sepeli? Il y a quelques années passées, pasteur Mike, tango soit dans un problème avec na maman Abanayo, puisqu'il faut respecter Ango Bongo, et au Sahara Nzembo Mo ya Kitoko, titre na ngoya la ki avocat, au la tape Kitoko na Nzembo wana. Au préféré qui est Nisika yo loba, malamu avocat na yo, qui est Jésus-Christ, à intervenir. Pe batte belé, basala na ngambo na yo. Mais pourquoi pas les lots, pasteur Mike, au zwape kaka avocat na yo, au tiaye au centre ya makambu nyonso, oyo ndeko Christian, pas son âme, oyo alobaki, et c'est l'équipe bambula. Et ça, émission, il y a 2024, il y a 2023, il y a 4 ans passés. 4 ans passés. Pourquoi pas le pasteur Mike? Oluki obate la kimia na yo, le quoi monsali na nzambe. Otali nege batunyon so ba réagir na réseaux sociaux. Tant que analyste, na moni ke réaction ya bandeko, ezate ke po balobi ozalaka pire petit à Kofi. Ezate ke po balobi ke Kofi Olomida sala oboy to apesa oboy. Mais réaction ya bandeko et salami pour pasteur Mike aye ko répondre mutoyo lelo azana morgue na ebi morgue te oyo bachenzo soto andeko sûrement cinquantenaire. Pourquoi pasteur Mike tango so benga kombo ya ndeko Dakumuda abako sakitoko ya taille ya manche courte pasteur Mike achena nzoto mais ndeko Dakumuda peut-être aza bolumbu balongoli bilamba balengi badra en attendant babongisa ye poto lelaye pasteur Mike oyoki somote ndeko tozalaki na ye après ce biso na mboka oyo bayebi nanu bayebaki nanu Dakumuda avant toyeba yo papa Christian Dakumuda pas son âme ndeko Mike avant toyeba yo lelo Mike Kalambay avant batu bayeba nga pasteur Gili basi bayeba ka Christian Kimbukusu Dakumuda Newman batu bayeba ka ye lelo ndeko wana précédé biso pasteur oza mosai na nzambe obosani verset à Ésaïe chapitre 8. Pourquoi tu as fait la nécromancie? Pourquoi pasteur Mike? Hein? Il fallait jouer avocat na yo qui est le Christ. O chaye place wana, o tikela etan e koleka nango. Namboka o ba betela biso lisolo musicien moko. Balobi non. Kacher songola lobaki yesoka alaki kacher ye kam tangaka betanga. Ponga na simba ka mutu a dragon ya simba mukila. Boyoka mission na loba. Lelo makambango loba magali susu. Elekate. Pourquoi tu as fait ça? Hein deko? Pasteur Mike Kalambay. Ya ko répondre na mouwei. Yo zalaki na veillé abako sakitoko. Mais est-ce que yebi keza na bande comme suba koki kokende veillé pour bakufeli bas approche. Ce que je vois que yo.
Ce que soit kinga, on ne peut pas s'abattre, na yeba quand même pasteur Gili, na zali pe na ba relation qui toko na ye. Mais pourquoi pas au respecter corps yandeko? Pourquoi pas aussi molimo na été de répondre ya koyebisa ye? Oui, c'est bien, mais pourquoi? Pourquoi salierait au pasteur Marcelo à Salakina 2024? Pourquoi, pasteur Mike? Hein? Je connais bien mon pays, papa. Bondelan Zambé, longola kombo na ona minokwa batu. S'il te plaît. Pasteur Marcelo fungola ka brèche. Oui, il y a qui est batu nyonso ba yebi. Na bonde liyo na bolingo na Zambé. Je suis qui? Pour ya kolobano kende senga batu pardon. Qui suis-je moi, pasteur Gili? Peut-être oyo kangate. Mais le kolande kona yo. Longola kombo na yo na minokwa batu. Moyembi moko alobaki soki tokoswana toswana biso na basali ya Nzambe te. Lelo pasteur Gili pazoyeb sa pasteur Mike soki tokoswana toswana entre nous les vivants mais pas na bawi. Puisque mowe yatikala na likambo na Nzambe. Mowe yaza sona likambo mutu te. Pasteur Mike oleze batu. Zonga s'il faut senga bolimbi, ce qui est possible, senga yango. Il y a un pasteur na mboka nanga lobaki ngana senga abatu pardon te pona sala ka batu mabete. Mais comme la qui est na mboko et comme la qui est. Obi pourquoi chokara batu po tanga ikombo batu basi bakenda. Batu ba précédé biso. Batu batiki biso atanga ikombo na bango. Or, bande kwa bato wana balelaki, mais mukolo ye moko alelaki. Bande ko musu balobaki omoni na boyi papa, oza mosai na Nzambe. Bima na guerre na moyi. Oyo akei, c'est ton frère. Lobi azalaki na misika mokili, akufi serviteur de Dieu. Bible pesi biso raison maloba wana, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Akufi payante, akufi pasteur le kwayo. Na matanga pasteur Christian, pasteur Maïko Ozalate, pour oyeba qui était beaucoup tanate na bomoi. Ozalate, bo soki okozala, atiti ne kozandeni. Soki po kozalate, atiti ne kozandeni. Puisque mon ka basali na Nzambe. Pasteur Mike, tango za appelé na grandeur, comme il s'appelle motema no munene. Longwa na babilo kwa mike mike. Ça c'est un conseil, mon frère. Conseil peut bapé sanga. Longwa na babilo ko ya ta. Et puis na chair c'est pas bien. La chair est chère pour ceux qui sont chers. Longwa na babilo ko wana. Ce que tu as fait, pasteur, c'est pas bien. C'est pas bien. Non, marché ba monter. Entre les amis, mais bon. Je ne sais pas pourquoi Yambaïté, pourquoi pour ça là qui retourné, mais qu'à quitta mouké, pasteur. L'humilité précède la gloire. L'orgueil attire la chute. Quitta mouké, papa Mike. Vous avez raison que le bako Lukan Zambé. Ngana yebio, na symposium en 2007, tant que Lukan Zambé na 17e rue, na cité de triomphe. To bongi sabakiti po to alene loko osalate na vie. Tozela baninga banda uta misala ba après-midi ba yeba kutisha to bongisi. C'est pas le pasteur Mike d'aujourd'hui. Oyonga pasteur Gili na omona. En tout cas limbisanga fallait quand même na ça elo moi mis au point oyo pour permettre oyeba. Le pasteur Mike kokoyo kapasi po balobi kisi. Mais tike l'avocat na yo soki ya soleza bongo ya nanga toma loko fait que je sali. Apambola kayo na nsembo moko ayembaka ya papa moko ya kisasa makolo. Na suka nango alobaka Nzambe pambola kalambai Mike. Très longtemps. Bongo lelo Nzamba ko pambola yo te. Nzamba ko pambolo, Nzamba ko tombola yo. Nzamba tomboli apamboli pe ba oya ye. Nenge yo moko lobi mabolongo na nga na atemwa. Mais pourquoi il y a kokota na discussion na mouei? Dakumuda non. Là c'est trop fort mon frère. Et lo que souki sakamaye la batunyon so souka vinaye. David aloba je m'en vais dans le chemin de toute la terre.
le chaman de tous les vivants. Donc, c'est-à-dire, même pasteur Mike, au bon de l'ensemble, au bon de la terre, na domaine en toto, les cabissons sont en zelawana. Année zanon moulaï, toyebi mars te, toyebi juillet te, toyebi octobre te, toyebi pe décembre te. Ça, vraiment, c'est un conseil. Oyo, frère Nayo, pasteur Gili, apprécié aussi. Apprendre à laisser. Mais du moins, dans les cas, on a vérité, ce que tu as fait, c'est pas bien. Joie maîtrise, vous êtes un homme de Dieu, vous en avez parcouru le l'homme takou wangalate, vous êtes un homme de Dieu, Luka Nzambe. Luka Media, ya Osengape, bandeko, oyo na leze bango, bolimbisi, pondeko na kundamite. Soki mama Amazon a lelaka, na papa yemba oya sasali 8 ans na samabele. A combien plus forte raison? Ndeko oya zana na morgue, nanu bakundi ete. Programme nanu salamite, atiki famille, atiki bana, atiki baninga, atiki bandeko. Tokokayi kobanda année 2025 kite na biloko abwe, puisque année 2024 succès na matanga. Kongo perdre ba naye. Ba musicien, pasteur. Tokokayi kobanda ngote na buzz na yo. Pasteur Mike, yo zana besoin buzz ta. Yo piso photo ebisaka batu, yo bimi na mboko yo osa succès, réseaux sociaux kokana teke to koma nango lelo pona ba vie. Pona ba vie, pasteur Mike. Alors pourquoi kokota na biloko moko oyo eko salir yo? Ndamwa bato balingaka yo, bolingo na yo na mitema na bango. Et baby, donc vraiment c'est un conseil. Pasteur Zonga Nanzela, Ozaka Amutu, Ozamwana, Ozandeko, Senga Bolimbi Sipolilo, ceux qui ont l'accord Yandeko Christian, to kutaye peut-être maboko ne bachango boye, ceux ba bambiye boyakui, ceux mais peut-être tam sur yozo tambola, ozo rouler en carrosse. Mais est-ce que l'obio yebi? Donc c'était le pasteur Gili, votre frère, Talinga Ikana, salamis au point. Ya oyebisa yo ke bima na buzz ou soit endroit ya ko répondre bato et koza na média oye na plateau ndenge ba guerre musu elekana ki me bandi ko masko mingi et bandi sko ko koma mingi et commence à saliter pas na chair déplacer les bateaux. Que Dieu vous bénisse mon frère, bonne année, place au landinga, nzamba batela yo, abatela libota na yo. Et on est toujours ensemble. Merci beaucoup.